problème financier na kati ya vie ya couple. Vie ya couple ana poto tout on est déjà battu en Afrique, surtout biso toza ba congolais, on va quand même posa aux congolais ya Kinshasa, là on va Gabon pe lokola. Bazo sala biso ba reproche bazo sa biso ke ba couple na biso ya poto evandaka te. Donc mikolo to banda kolobela mo ba sujet belé ba raisons ebele o bato bakomelaki biso ba motif eza ebele ezosala que bato bakokovanda na kimia te. Mais en tant que ba femme sage nazoyamba na plateau baza na mwa ba un plus bakobakisa na mwa savoir oyo baza nango kopesa baconseil na bateme nyonso to badopesa mama moko akopesa idée na ye ndenge nini bato bakoki kovanda mpo kimia ezala ndenge lelo toolobela problème financier na kati ya couple moko kanini toza na bacouple mosusu omona mwasi aza peut-être na bana akutani na mobali moko aye na vie ou bien selon yo mwasi na mobali soki bakutani mpo mingimingi omona ezalaka mwasi na mobali bakutani basololi te basali kaka programme keno tozobalana me bavandaka te dialogue ezalaka te mpenza mpo babanda kosolola ntango tokobakota na couple tokobanda komema vi na biso ndenge nini yo koloba na babato nyonso ntango bozokutana bozolingana ifo babandelaka ndenge nini na question wana nakoki koloba boye bato mibale ntango bakutani fondement ifo ezala donc tango yo mobali souvent na poto tozomona bandako ezala mingi ya basi ezalaka kaka mobali bakutani na mwasi ntango mosusu mobali azalaki mpe ye moko azalaki na papier ozalaki na papier te ye motu ntango mosusu aolongwa aye okutana na mwasi mais ntango ye okutani na mwasi il faut kaka bosolola dès le début il faut bosolola mwasi aotalisa yo nga naza na bana ntango mosusu okuti nga na bana misato okuti nga na bana minei rien n'empêche parce que le bolingo eza yango na frontière te mwasi wana aotalisa yo lolenge nini ye afutaka bafacture na ye nafutaka loyer na ngai autant nafutaka courant na ngai autant nafutaka mai na ngai autant nafutaka gaz na ngai autant natikalaka na autant yango nasalaka bacourse ya bana donc eza ndenge wana soki mobali wana aza na papier te mokolo oyo kozwa papier kochange te koloba te ke non nga nayebi te combien yo futa na ndako parce que ti okesa badémarche okende kaka na bapapier oyo ya ndako soit okende na facture ya loyer soit okende na facture ya EDF ntango yo ozwi oyo yo mokanda okoki mpe koya kopropose na mama atoka nga lokola nazwi mokanda nga namoni tochange ndako namoni to renverse role ngai nazwa bacharge nyonso yo okipe kolia mais souvent tozomona awa na poto ce n'est pas le cas mobali lokola ya okuto na bana akomi kotalela balocation sans oublier que na kati ya balocation wana yango nde esalaka kele mosusu tofuta courant tofuta mai tolobela bacouple oyo eza kendo mobali oye okuti mwasi azalaka mpe na bana oui parce que okuti mwasi azalaka mpe na bana mais bino mpe bokota mpe bana ti voilà donc sans oublier que bambongo wana ya balocation wana ya bana efutaka mpe bacharge ndambo ya ndako bana baza mpe na dépense ebele so surtout baya bajeune fille baya na ba 11 ans 12 ans il faut somba défrisant il faut somba bamèche ofuta motokaka bango suki osombela mwana basket osombele basket ya sport osombele mwa caleçon mwa soutien mpo mwana azala propre plus mwana mpe okende très sale na école awa toza na afrique te awa balandelaka bana biso mwana so akomi koenvie moninga bana biso apoto erandaka bango triste plus akokoma triste maîtresse professeur principal mpa kokocomprendre ke mwana oyo nazomona bien te babandi okonvoke oyo mais avant bakonvoke oyo baosoyano na mwana oyebisa bango tala nga boye so naza na besoin eloko basombelaka nga te so na besoin eloko basombelaka nga te okomi na problème donc yango wana toza koevite bamakambo wana tolingi vraiment mibali ntango ozoya na vie ya mwana mwasi zala na vérité zala honnête talisa ndeko mobali tala boye omoni soki nasali boye ekosalela ngai boye boyokani bino mibale na kati ya bolingo nyonso donc ngai oyo nakoki korépondre yango wana
Maman Gabon pour na yo tant ba tumba les bazo kutana pour na yo dialogue na bango fait ça ndenge na début départ na bango pour lobby na ndako ba complication ezala te ni okoloba. Bon, pour ngai vraiment nakoki koloba boye ntango deux personnes bakutani ezalaka te ntango bokutani le même jour wana libala mpe ebandi le même jour wana. Donc ntango bokutani au fur et à mesure bozosololaka du jour au jour yo fotalisa position na yo epai ya papa. Et surtout soki akuti yo na bana faut koyebisa ye kosolola na ye vraiment ndenge oyo esengeli na bonzambe nyonso to kovandisa ye koyebisa ye papa tala likambo ndenge ezali nga okuti ngai peut-être le passé nyonso to tokoki kobimisa yango na mbala moko te mais faut kosolola parce que dialogue ata na bible ezoloba yango dialogue esika dialogue ezali makambo nyonso to etambolaka malamu à moins ke moto oyo bazoloba na ye azala moto oyo makanisi ne ezali ayeli likambo mosusu mais soki penza mutu oyo pena tata nzambe penza akeli ye oye na vie ya ndeko pe ndeko atalisi yo lolenge nini bokoki kotambola lolenge nini okuteli ye aza na bana bovanda bobongisa mpona nga namoni ke soki moto oyo ayokaka akosalela yango mais soki omoni na kati na bolingo eke mutu wana bovandi bosolo parce que nakondima te ke bato mibale ntango bakutani basololi na bango kaka te bakei mbala moko na libala te ezalaka babandaka nano na kosolola bato mosusu mpe baza na babandaka nano na kondima andimi na ye premier jour ndenge okosolola na ye bobandi mpe kokoba ozomona mpe kolobi non ya une avenir ici mais après wana mutu oyo azalaki na kati ya likambo na kati ya motema na ye ye moko ayebi yango na ngai alingai napesa nano conseil avant tokoba nano na koloba ndeko yo mutu ozolanda biso vraiment s'il te plaît koya na vie ya mutu te mpona intérêt ce n'est pas bien ezali péché mortel parce que ntango yo okuti mutu wana peut-être mutu wana azala déjà na baproblème mosusu bablessure mosusu mpo soki okutaki ye na bana mutu moko te to mwasi moko andimaka na se na ntango oyo ke nazobalana na papa kingandi mpo lobi toboyana nazobalana na mwana mobali wana mpo toboyana te wana mpe mama oza mama mabe mwana mwasi mabe nano comprendre bonzambe te parce que na mutu oyo alukaka kimia ndenge nkolo azosenga chercher la paix avec tous aza mwasi oyo akozala na kimia me makambo ndenge nkolo alobi nani akoki kosonde motema na mutu soki nga nzambe te parce que mutu mosusu akoya bomoni eke vraiment aza mutu moko honnête na nsima nango honnêteté ebandi kokima malembe ti soki aye kozwa eloko oyo azalaki nango besoin omoni esika kufa ekomi kokota na kati ya mabale ebele lelo tozomona bamama ya afrique bazoseka basi ya poto balobi ke na poto mabale ezali te mabale ezali te meme nga ntango nayaki nayokaki pasi nayoki mawa ozotala libala oyo ebeba libala na kuna ebeba bana mibali bokomi bato alokuta totikako toza na bandeko ya basi toza na bamama oyo baboti biso bamama na biso africain en tout cas ndako oyo ekolobake mama moko atikala kote ya bana ne te en tout cas là je ne sais pas mais je sais que nous les africains on a une grâce exceptionnelle parce que nzambe apesa biso ngolu ya koyeba liloba na nzambe mpe toyebi liloba na nzambe ntango toza na bana mike nde ntango tozokola bamama na biso bande kotalisa biso maloba ya nzambe alors soki yo na kati ya motema na yo nyonso baparent batalisaki oyebi yango te oye na vie ya ndeko mwasi kaka mpona ozalaki na intere songolo bolamu nyonso to mwasi wana ayambi yo na boboto nyonso atalisi yo papa fatir nafutaka sang pardon mai nasalaka boye awa nazongisaka boye pardon bon kari nazongeli yo sikoyo mpona mibali oyo bayaka azomona lokola allocation na yo ozozwa po normalement ntango yo na ye bookutana okoexplike déjà ke ntango nga na yo tokoma ensemble mbongo banda opesa yo lokola femme seule e ozala lisu te oui ozala su te parce que ofo déclare ye na CAF soki yo déclare na CAF après baokata o mbala moko droit wana soko déclaré na CAF CAF aotuna yo date nini bokomaki ensemble pour que ye
a calculé soki CAF apesaki yo mbongo avant soki oyo kodéclare ke tokomaki na ye neti tokomaki na ye admettons le 5 CAF déjà ça virelaki yo donc CAF akorécupérer mbongo wana le mois d'après donc ezalaka ndenge wana donc directement mbongo wana oyo bazopesa yo ya femme seule wana bakokata yango donc mbongo wana eza mbongo mpenza ya femme ezalaka soutien familial parce que bana oyo oza na bango bapapa na bango bazoversele yo pension alimentaire te alors CAF azobakisela yo complément wana oyo babengi soutien familial po ecomplete yo na kati ya balocation lokola yo okomi sikoyo en couple ezala opaxe ezala oke koyebisa bango ke toza copain copine ezala oke kobala na la mairie babengi ngo koza na vie ya couple donc mutu wana oyo aye aremplace mbongo wana parce que makamini ozomona ngo mpena eza normal bato mibale soki baza na bolingo mpo nde tozoyoka bambongo wana ezoboma mabala estce mbongo wana mpenza ekoboma mabala vraimen bato mibale bolingani mpo ngai nayebiselonga bato babalanaka mpo balingani ti boyokani boza d'accord bosala route ensemble mais ndenge nini ka bambongo wana oyo wana ezoya ya mikie mikie mpo ngai mpe naza mama naa mpe na bana ndenge nini mbongo wana kaka oyo ya mikie mikie ezoya koseme desordre eza pourquoi parce que bapapa bazotia misu na mbongo yango to ndenge nini eza na bapapa mosusu mpe batiaka bango miso na mbongo yango te papa oyo mpenza comprendre sens ya libala nayebi te mbongo balobi eza ya bana parce que babengi yango allocation familiale eza mpona bana parce que nandimi te mpe mama moko afandaka kaka mwa oyo aye papa pusana mbongo nasomela mwana elamba mwa wana papa pusana mbongo nasomela mwana elamba bambongo wana ya bana eservaka na bamama kosomba le mosusu dra ya mbetu kosomba le mosusu nzungu ya cuisine kosomba kopo kosomba sani kotala ke non baserviette ya oyo tosukolelaka ebebi il faut na changer donc esalaka makambo ebele na barido na ndako kochange mwa badécoration ya ndako esombaka mpe biloko ebele papa aza na ntango wana te ayeba ke baserviette oyo baa tozala nango na 2001 ti na 2010 yango nga na osalela non papa ye soko aye amona kaka serviette ya sika akozwi na ye bolopangosela mai na ndenge mama achangeaki na ndenge mama akenda ye kosomba papa ayebi wana te mais soki bapapa wana bakomi kotala mbongo wana yango nde eza mabe mpo bapapa mingi baza wana ayebiki eza mbongo ya bana yango mama asalaka babesoin ya bana babesoin ya ndako mais rien n'empêche pe papa oya pe après 6 mois ou après 3 mois que non namoni ke bana pe nga sepesa bango zwa mwa mbongo oyo osombela bana biloko oyo baza nango besoin eza important mais nga mpo na nga namona ke mibali ya lolenge wana baza mabe baza na motema mabe azokanisaki mbongo wana donc bazopesa yango bino donc yo ozokosenrichir na mbongo wana or ce n'est pas ça ce n'est pas ça mobali faut ozwa baengagement na yo etant ke mobali ozala responsable na nyonso ozala responsable kaka te bamoni yo olati costume okoti na voiture olobi ke non moi j'ai une femme naza responsable na ndako nanga non il faut accomplir makambo tout etant ke mobali donc mpona yo soki sur 100% ya bacharge oyo bozala nango na ndako mobali fo yeba koassume responsabilité na ye à peu près na combien de pourcent en tout cas koloba ke mobali azwa quelque pourcentage wana mpenza ngai naza nango mpenza d'accord te eza kaka bosolola botali mama nga na moni nga na kofuta loyer nga na kofuta bacharge nyonso tout po toyebi ke na poto toza na afriki te na afriki moto esnel aolekana soki esnel eyaki soki 20 000 francs bofuti 20 000 francs na bino baza na barégularisation te or awa neti na mai bapesaka biso banombre ya bamètre cube donc bakoloba ke bon admettons Marie France kuna couple na bango bapesi bango 20 000 mètres cubes sikoso bino kosaleli 26 000 mètres cubes donc oyo likolo wana bino bato bofuta yango babengi régularisation
mais soki bosaleli 16000 donc bosaleli moins bango bazongiseli bino sikoyo ekoma lere wana po yo moko deja oyebi ke ndenge tozofanda boye régularisation ya mai ekoya eza na basi mosusu ya mayele oyo ngai nayebi mpe nayoka bamasolo bazalaka kosala alobi ngai ata mazalaka na nga moko na bandaka na nga kobomba bambongo na nga barégularisation ya mai natiaka de côté de façon que voilà de façon que soki régulation ya mai eye ebetisanga motu te parce que eza na barégulation mosusu soki eyeli oyo motu ebeti oyoka mpena 700 € côté mai ntango otala côté courant 300 €. Donc motu ebeti sikoyo na motu aza seul soki amemi yango na baassistance sociale bacalcule baressource na ye bakopropose bon biso tozosengela yo na fonds social autant yo moko futa autant mais bato baza couple kutu komeka te et ton mari il travaille pesa baressource na ye bacalcule babi esimba te okende kopeye yango bino eloko bango peut-être bakokosala bino baobengela bino kaka lemsus organisme wana po basengela bino échéancier moko boye bakofuta yango y compris mpe le bozofuta yango wana bozofuta susu mai na bino ya tous les mois lisusu donc eza vraiment pasi tomeka kobongisa kote wana bapapa bameka kobongisa pourcentage oyo bokabola pourcentage eloko tozoboya nde yo tyanga na tya non tolingi de phrase wana tobongisa ezalaka bosolola bovandi boza na kati ya dialogue sikoyo tokosolola boye oyo tokotya à côté tokotya boye oyo tokofuta ndaku nga na kofuta boye comme ça yo ozwi bacharge ya boye bosololi bino mibale tosigne contrat moko teke tozwa yo ozwa pourcentage ya 80 nga nazwa 20% te eloko tozolinga nde te yango tolingi nde bato bazala na kati ya dialogue bovandi bosololi bozwi compromis ya malamu donc mutu na mutu ayebi rôle na ye na ndako ayebi eloko na ye oyo afutaka na ndako tuka ngai soki makambo basalaire na biso eleki nafuti oyo papa mpe soki mpe eleki so mpe aza na ntango kefuta te soki mpe prélèvement yango ya ndako elekaka automatique asali automatique so ezalaka yaka bapesaka yo okenda kofutaka na agence aye apesi yo ofuti na agence ainsi de suite donc bocontinue vie na bino omonake problème ezala te mais eloko ezomoso mingi eza parce que vérité eza te vérité ezozala te question na ngai epa na yo eza soki mobali aye na vie ya mwasi mpona balive moko tosalaki mikolo elekaki tozwaki mwa baide moko boye mpona yo estce soki mobali oye na vie ya mwasi okuti mwasi na bana peu importe ata soki oye na mokanda to ozalaki na mokanda te soki ozwi mokanda eke mokanda eza na nkombo ya mwasi ndako eza na nkombo ya mwasi pardon bacharge nyonso elekaka na compte ya mwasi yo conseil nini okopesa mobali ayebisa mwasi tokende kosenga ndako mpo ndako ezala na nkombo ya madame monsieur to ndako ezala na nkombo na ye mwasi avanda siko na nsima na ye azoba charge nyonso bandolika na compte na ye to conseil okoloba nde nini na bacouple ya bomi bon place wana soki okutaki ndako eza na nkombo ya mwasi bon mpona ngai soki bolingo ezala na nkombo ya mwasi ezala na nkombo na yo wana point de vue na nga namoneli yango eza problème agrave te esika bolingo ezali antuka makambo etambolaka bien soki omoni ke olingi ekoma na nkombo na yo solola na mwasi yango balobi dialogue oyo ebongisa makambo ebele ozomona ntango ozosolola na mwasi na yo na bolingo nyonso eloko tozoloba nde première chose eza bolingo lelo tozotala bolingo eza su te bolingo eza lisusu te ekomi ngele bato baye eza neti kan oyo na kan oyo eye mpona ebunda bitumba tozomona so bolingo te eloko babengaki bolingo eza jésus christ de nazareth alobi ye moko amour asali biso na bolingo na ye me lelo amour ekimi na mitema bato me bolingo eza lisusu te kaka ndenge nkolo alobaki na ntango asuka tokomona bolingo ekosila ekokoma froide na mitema ya bato yango lelo tokomi komona vraiment bandeko nanga mibali soki olingi mwasi na yo namoni ke nalingi mama Nasha nakoya mama ndako ezalaki na nkombo na yo yaya etake nga mobali soki namoni tochange na biso nkombo te
totiki na biso ka kombo wana mais nazoyeba kosala oyo esengeli papa asala oyeba role na en tant que mobali nayeba esika na ngai ya kimobali lelo bana mibali bateki bisika na bango bandeko na ngai mibali tozonga bapapa nakomi kaka oyo mpo ozwaka mbongo okomi kaka kotelela kaka mwasi akomi ondire mbanda na yo mwasi aza lisusu mwasi na yo te papa ezosala biso mpasi toye mpena na émission oyo mpo tobongisa yo ndeko mobali ozosala biloko ya ndenge wana biso nyonso toza na mibali me ngai nao namona na ngai te mobali na ngai elamuki na ntongo ayebisanga mama yo kofuta ndako yo kosala boye ye kuta apesa nzela bakatakakataka kuna deja mbala moko ndako makambo nga nano nafuta nayebi kutaka facture ya ndako yango te nakipasa yango te nakutaki mobali deja na ndako nyonso ezalaki kuna mpa na ye siko biso tolobelaki mpona basi oyo ezaki no mobali oye oyo okutana biso mwasi moto azalaki na bana aa na ndako monene eza na bachambre ebele so toobeta sete mpona makambo bongo parce que mibali mosusu ondire maman Karine aomona kaka mwasi ye moko mpe mobali yango miso mona alataka asombaka bilamba asombaka bachaussure asombaka babasket mazoyeba te ke no moto na ye na vie na ye fo yeba te ke no aa na bacharge aa na bana moko boye soki oyo osala calcul msu mobala osala calcul ka ye moko ndenge alataka mais fo se eloko calcul alataka aza mpe na bato alatisaka bana wana mingi bazoyeba wana te donc ye mpo na ye bana wana nayebi te so bakanisaka balocation familiale eza selon nombre bana oza na bango plus bana yango mpe bazokola plus allocation ezokita eloko nde babibali yango baoyeba te po bato mosusu mpe bayebaka te mwa Karine mwana nano soki abotami azalaka na 184 €. emati kutu ndeti po ezalaka 172 € à l'époque. Ah oui. Mais la minute est comme 171. Voilà. 171 €. Et qui dit? Si vous voyez ça, la 171 €, là, moi, on a fait un beau temps, ma miliki, ma couche, ma lingette. Biloko angoti moi na pe obandoko la déjà moi na pe sur un bananias tout est moi na so abotami déjà so azomela déjà ma belle été il faut compter déjà à omela 4 boîtes à 1000 par mois siko yebisanga ça dépend ya 1000 que somba eza na pena basi musu balinga nga linga na galia bana pe mela mo galia non eza na bana musu pe galia aussi ba été musu ko mona aosala ba banini babenga yango nini aza ko régurgité aza na allergie ya bamiliki bakomeli yo miliki mo bokende osombaka na pharmacie nda mosusu 25 €. sikoyo osali 25 € fois 4 100 €. donc zwa bacouche donc zwa lingette esimbi kutu te donc mbongo nyonso bafuti bebe yango osombi yango ya miliki na balingette sikoyo bilamba bana bakolaka du jour au jour bana bakokola okozala bango mpe 4 mosusu kuna alingi meshe fo bakanga babombe génique mafuta kopakola mwa elamba kochange parce que bajeune fine baza bapantalon biso moko bamomono omona mwa pantalon eza non bien mais na katikati ebonizala bapantalon mbongo mo bomona okende na H&M pantalon mwa na 49 € oye na Zara ba 39 baprix yango ezala ba 3-4 donc mwana kozala pantalon moko te akila nango classe donc il faut asala kaka na 5 jeans ba jogging pe na kati ba jogging na kati po esala e bien tango okitela ba basket osuma basket moko te po bango batambola toyeba nde batambolaka te il faut asala au moins 2 baskets na 3e basket ya osala sport sikoso osala bana 4 ata bapesi yo mbo yango ya balocation ata bapesi yo mbo yango ya rentrée scolaire ekokaka te plus bana bakomi na bacollège na balycée balivre ça nous coûte cher okoma balivre okoma tati ba 150 € ya balivre donc ezosala pasi mibali bazokoka pele donc atika na motu na ye bon eza na mibali tozoba mibali nyonso te eza na baoyo bana ta biso wana ye bambonga basi nalingi koswana te mpona bambonga wana ya pamba wana baargent satanique wana ya bakafu wana non ngai naosizwa makambo na ngai lokola mobali wana nde mibali yoza mbongo wana kipe nini ya bana kipe nini na bana so ezangi oyebisi ngai mais mibali mosusu abeti kaka sete te ye azala na bambongo na ye ye azala na bambongo na ye azala na bambongo ya bana mibali mosusu kutu bakendaka plus loin ayebi ke boza na vie ya couple lokola ye ayoka bamasolo ya ba RSA bamasolo ya baprime ya Noël
donc akanisi kaki na Noël kuti na sombe na bana cadeau te pour moi c'est nga azwi mbongo ya prime ya Noël or mbongo ya prime ya Noël bapesa muka na bato baozwa RSA so ozwa RSA te bapesa prime ya Noël boza couple RSA te parce que yo moi osala kaka mobali osalaka bapesa RSA par rapport à quoi mais mobali mosusu ole atuna bien atuni te azwi makambo wana atie na motu yango mpe koyokayoka oyo eza pasi nga nayokaka na makambo bamosusu babetaka masolo ya lokuta parce que bato lelo bakoma lettre eza mpenza na kati ya enveloppe me ye ayebi makambo ya na kati sa tangi ayebi makambo ya na kati donc azokodecortikele yo yango neti eza bongo nzoto eza nango bongo te siko mokoba ya oyebisa yo wana deja motema ya moninga ese ebebi donc taba bato biso mobali omoni lelo koyeba da kokanisa boye ezaka mbongo te okomi oregrete mais ekomi mpasi ya korepare nde ozomona mabala mingi ezokende na kokufa ezokende na kobeba mpo bandeko basi bandeko mibali basi bazoki mitema ese ezoki donc bazomona semie kutu kaka ki tokabwana mpo nakoki bisu te mibala malamu akutala mpe na bandeko akutala mpe na bapaster akutala mpe na bandeko bisu na eglise te omoni ndeko eloko wana ezaka bongo te eloko wana ezaka bongo te meka kobongisa mpo tolingi baséparation te baséparation wana etumema bato na kufa baséparation wana ezopanza bamabala ezobebisa bana surtout divorce ya malamu te conséquence ya divorce ezalaka bana oyo bazalaka fragile bango nde bazalaka paye ndeko mosu omona nafanda naosani nabalaki nandimaki nafanda nabongisa parce que bandeko oyo bapembeni nanga bapesi nga toli balingi nga omona mpe mabala ebele omona peut-être couple mo omona bavandaka ka mosusu 2 jours bien 3 jours bien na 1 mois moto kozala na 28 jours 30 jours 31 jours omona bato bavandaka mosusu 5 jours bien bajour nyonso etikali bato bazoyokana te kasi soki omoni couple ya ndenge wana c'est que makambo oyo bato bapesi bango conseil ntango mosusu conseil eza mingi kote ya mobali bazotelemela mobali ke moi na likambo songolo change na likambo pakala change mobali aondima mais ameki oyebi likambo mosusu nasha ezaka likambo obotami nango likambo mosusu babanda koyebiso yango na kimokolo eza mpasi mpo obanda kosala yango toza na facilité plus ya kolakisa mwana mokie likambo ke ya kolakisa mokolo mokolo sikoyo oyo alingi eloko yango akozwa yango na bopete nyonso abandi kopratike yango mais oyo alingi na ye te abitie kaka kibongai oyebi eza na adage mo balobi kibongai ngai tellement kibongai eleka aliamaka nde na feti te na feti nde na kolia ngai so ngai na feti mais pondu amikitisa do na feti ndeko ozo mwa pondu alia na kwanga mwa pondu alia na mwa loso po nini amikitisa mais mutu mosusu alobi te ngai mpenza na kosala na ngai yango te azomona neti soki asali yango neti mwasi abandi komate ye neti mwasi abandi kozwila ye le dessus or ce n'est pas ça yango omona couple ndenge wana bozaka lelo boya bien lobi mwa babe lelo boya bien lobi mwa babe po nini batante oyo le bisu mwasi azozela envers mobali azozwa na ye yango te donc basi mosusu comme na posa barépondre bakifame sele na bango mpo barépondre badroit na bango parce que ntango mobali oyedeya na vie ya mwasi okoarrete babiloko wana nyonso esalaka aza susu femme sele te donc esenga ntango mobali akoya dialogue fo ezala tante fo ezala mpo bovanda na kimia mais c'est ça yango nde tozosenga mais sikoyo ntango bazosenga eloko wana admettons couple moko boye baza na situation ya lolenge wana mwasi azosenga baattente wana mais azomona en retour eloko ezosalama te mobali wana azodemere kaka na makambo ya mabe azodemere kaka na makambo donc wana na minute onga neti nga na kooloba eloko te na minute wana ozotika mwasi wana na baéquation ya second degré mwasi ya lolenge wana afandi kaka aza na baéquation peut-être yo donc bokomi ovanda sikoyo na bagarde donc mwasi azozwila oyo bagarde na sa motema yo ozoyeba te yango wana ozomona tozomona bato mosusu omona tellement bakanda eleki ekomi odela mwasi asali oyo bazobenga irréparable tozomona yango wana poto basi bazoboma mibali
mibali bazoboma basi omona ntango osali acte bongo oye kosimba motu nga nakanisaki kaka bato baana boza na bango pembeni baye balobi mais mpona nini ntango bamonaki eza kosimba te bakabwanaki te séparation mosusu mpe ezalaka mabe te séparation mosusu esalamaka mpo oyo soki akei azwa mpe conscience na soki kaka ndenge tosololaki mikolo na balive na biso nazwaki bacoup de fil ebele bandeko babenga ye nga na satana ye même pas ikope mpe na bandeko towana bango na mboka na biso esekisaki nga kutu moko mpe ayebisaki nga alobi ngai mpenza na un moment donné nazwelaka problème na mwasi na nga nabandaki kolinga même pas kosala ata ménage na ndako donc nazalaki soko navandi kaka nasimbi télécommande nabandi bacommentaire nasolola telefone mabe mwasi akobundana na mosala akobundana bi na tosomba ndako akosomba mais ntango mwasi akendeki mokolo mosusu nawuti mosala na ye nasala ménage alobi ménage oyo mwasi abanda kosala 30 minutes nabeta yango 3 heures du temps ye moko banda kosala abi natoki natelemi mpena na bi mais naya motema mabe donc mimoni mpena motema mabe donc na bandaki kosala mwasi azobundana na misala oyo nga nafandi kaka ata mwana azolela naokipe te nafandi kaka nde basi bamonaka mpasi atuka lelo nabongisa na mwasi na nga nakoki lisusu kozonga ya likambo wana te nayebisi ye nga bilere wana mpe ekomaka na bandoto ya tika nga bandoto olota kaka bazabolo na masenge na mikila parce que okozala mpenza perdu oyebi bato lai basi baseseparaka la plupart eza mibali nde bakomaka na mal à l'aise na déséquilibre mpo ozalaka marie sikoyo mwasi ake wuta mosala yaka lamba lia sukola basani lala lobiso donc ainsi de suite donc ekomeli oyo lokwa neti fardo moko boye mpo okotikala bongo te mosusu soki afandi alobi donc bazali koreproche kaka makambo ya mike mpona otikali ye moko okomi kolala okomi osala makambo yango nyonso ye moko okomi kozwa kombokomboli mpo wese oyo okotaka olinga mpe osukola yango olinga eza sate te bongo mpo ani te soki ozala mwasi osala makambo wana mosusu okomona alobi te bandeko paster nasalaki mabe atuka bolanda mwasi na nga bobondela tozongana tobongisa okomona bozongani wana balobi mobali mpasi atikalaki arefléchir mais mosusu mpe soki amoni ke bon tokabwana biso kaka mpo nga mpe nalembi na nga akotikala ndenge wana azalaki na toilette akei koluka Virginie mais lero akekopa Virginie akende kaka na bizaleli wana yango nde eza pasi voilà sikoyo mama Gabon na bacommentaire mosusu tozwaki mama mosusu alobaki omona na kati ya couple kaka bongo ntango boza bongo na mobali malgré ndenge tolobi makambo ya bana badepense ya bana mpo makai na cité mo badepense ebelebele oyo bamaki basalaka mpona bana mobali mosusu bongo admettons azozwa peut-être ya mosusu 1900 € ya salaire mosusu mwasi mpo ntango basi bazala bafemme sel bongo batalaka mpe tozalaka na bakarte ya bis tozalaka na basemi mais so déjà mobali ozwila basalaire mo boye bolongwa na makambo basemi wana bolongwa mpe na makambo bakarte ya bis so basali kaka calcul ozozwa boye carte ya bis mpo bofuta basemi wana nyonso ekoma bino makambo ofuta mais mama mosusu apesa rapport abi mobali malgré to mosusu yo mpoza na posa osala mais mosusu peut-être santé ezopermettre yo te mpenza osala mpena bamisala batemps plein bana mosusu baclasse donc esenga fo ozalaka na ntongo mpo kende obongisaka bana no na ntongo otika bango na classe apres olukai mosusu ata mwa ménage moko boye ba 3 heures osala mpona kaka ozanga mpe mo eloko mwa mike te mpo osala dépense ebele na bana mais omona mobali bongo aza peut-être mosusu na likelemba na ye de mitu na ye yo mpo oyebaka te mosusu mpe ka motu moko mpe mosusu mpe ya 500 mosusu mpe ya 400 yo mpo oyebaka te sikoyo mpona bacouple lolenge nini okoki kopesa conseil nini okoki kopesa na papa wana il faut asala ndenge nini en tout cas mpona papa ya lolenge wana vraiment papa yo motu ozala na occasion ya kolanda biso vraiment faut loko changer sala mpenza effort ochange yango tolobi base ezali dialogue omoni esika dialogue ezali okozanga te koyebisa mama
okozanga te kosolola na ye mpona otelisa mama nga na moni boye soki bolingo ezali osala yango mais soki bolingo eza te okoba na makambo wana ozosala wana mpe papa ntango osala bongo na suka azwi likeli mbongo na ya likelimba abombi mais ozosunga ye moko sikoyo yo ozosala bongo ozokanisa kaka mpona yo moko bongo moninga oyo okutani na ye aza peut-être ta mosusu na problème ya santé aza peut-être ta mosusu na bana mpo bana wana eza ya yo te nzoka biso kolingi soso olingi na maki na ye oyo okutaki mokolo ya liboso ntango oyaki na vie ya moninga ondimi olobi mama je suis d'accord na français kutu olobi nalingi yo kaka ndenge nakuti yo na nsima mikolo bongwani yaya toye mpena mpona tolobela likambo bapapa bapapa bochange te mokuta ye moninga azalaki lolingo oyo okutaki ye wana luka bokoba sincérité ezozanga biso yango moni mabala ekoti mobulu oyo bonzambe eza kozanga biso yango moni mabala ekomi na mobulu oyo po soki olingi moninga na yo loko omilingaka yo moko antuka te osala mabe bongo te ke yo obwakaka likelemba na yo kuna na pembeni moninga bozalaka na ye un na yo obengi ye un mais lelo yo moko kaka moto obengaki ye un ozwi lisheta monene obambi na katikati papa ozosunga te ndeko mwasi aza kolela butu moi ndeko mwasi akomi moto akoyimayima tata nzambe liso na ye wana azomona yo papa eloko tokoki koloba kaka bochange parce que sika bolingo ezali makambo nyonso tofa etambola malamu soki omoni tata ya lolenge wana seka aza na bolingo na moninga na ye te amour du prochain eza lisusu te ozoyoka osusu nga naza na bolingo na mama Karine naza na bolingo na mama Nasha mama Karine atuninga mama batekaka eloko boye mpasi ne nakolakisa ye kuta aza moninga na ngai mais aza un na nga te mais comment combien plus forte raison yo bengi ye un ye ayebi yo bien même kutu tata na mama no baoyeba o malamu te mais molongani na yo lelo yo ozosala makambo ozwi yo tie pembeni wana eza su libala te ndeko mobali place ozali luka obongisa na oyo nyonso to bamama baleli awa soki neti bokomi deja un yo ozwaka mbongo ebele yebango carte ya bisi ofuta yebango bamakambo mosusu tozalaka na baprivilégie moko boye oresala susu te même na sécurité sociale obana kokende kofuta makambo nyonso te ezalaka bongo awa soki olekisi mwa plateforme moko boye biso d'ailleurs tosoki komi ana poto ndi toyebi mwa makambo ngo ndenge ekomi kotambola soki ozalaki yo moko femme seule eza ndenge mosusu na soki okomi na motu pembeni makambo mosusu ekatanaka mama to papa yo ye na bomo ya moninga oyoki makambo wana nyonso to mokola liboso ntango osololi ondimi na nsima nango baluki babenga o na nkombo nini oza na yesu te mama papa sale fort po soki bonzambe evandi kati na yo changement ekokota yo mpe moto olingi na yo kochange te malgré ndeko moninga alobi na yo atalisi yo mais changement ezokota kaka te c'est que obona yo vraiment oboyi mpenza donc ozotalisa vraiment ke nalingi te bo sikoyo ntango ndeko mwasi encaissé ntango azwa décision lobi botangeli ye mabunga mpo mokili eza wana kaka po etangaka kaka mabunga bato abotaki na kinani te abotaki na Jean Claude aleki na Jérémie aleki na bome makambo oyo ndeko mwasi azokosibir boyebi yango te ozomona bandeko bobongisa vraiment tozala su te epoko batata na biso ntango babotaki biso baparent na biso basufraki mpona nini babandaki kokoka koloba te ozoyoka aza na likambo mona mama mosusu azingami kaka na pasi na ye nde eza kosuka kaka na mais lelo temps oyo nkolo se affranchir biso alobi quand le fils de l'homme vous affranchira vous serez réellement libre ozomona conscience na biso eza libre je préfère parler naloba na mobali na ngai na préfère naloba ne papa etamboleli oyo ozotambola yango te soki nalobi no première fois nalobi deuxième fois nalobi troisième fois quatrième fois cinquième fois namoni ke vraiment oza inchangeable okomi rabi
ndeko penza ya Yesu donc yo na yebite to bengo leki ya Yesu benani papa il faut changer zala ne sika moninga à chaque fois yo kozana sika moninga okoyeba pasi yo ndeko wana zo yoka kosala makambo te mpona kaka yo lokola nga naza mobali nalobi na kosala boye te pense au moins na mwasi oyo alambelaka yo outi mosala yo oza fatigué mais par contre ye atikalaki na bana na mosala ndako na santé na ye donc tout ça aza fatigué mais akoluka kaka servir yo molongani na ye yango bapapa tozosenga pa na bino bochanger tant que bino bokoya na comportement moko ya malamu epai na biso bokopesa biso esengo donc esengo na biso ekokoma automatiquement eza te moto akoya koyebisanga mama akoma na esengo eyaka kaka mbala moko ntango nazomona makambo malamu epai na yo yango na nazalaki na maman Karine ngai na tuna sous question moi si ça lobby a dit maman na changani na zabwe na monaka ni fiche de paye ni relevé ya compte ya mobile nango na ye bata moi lisolo moko boye ndenge ezalaka ye lisusu couple apenza papa mama bana nayebaka na ngai eloko te donc tovanda na biso kaka nde tovandaka boye ye apesi mbongo apesaka abupia lisolo ya venir ezalaka te mpo bolingo nayebi te meme nzambe azoyebisa mibali balinga basi na bango ndenge nkolo azolinga eklesia na ye ndenge nkolo azosenga biso meme so omona mpe makambo eleka bongo bacouple yango bachrétien bazosambela bakendaka eglise me liloba nzambe tozopratike yango te o nkolo azosenga biso tobondela ye en esprit et en vérité ozomona moment na couple yango emsu mobile fiche de paye pardon moi c'est mon ate moi ça yebi kutu te na compte na ye makambo elekaka toza batu so tolobela makambo eza kaka po toti komona ndeko na biso dadi likambala oti kokufa wa tomoni makambo eleki nayebi te baparent nini oyo bazangai kotala biso nyonso bata diaspora tolingaka dadi totalaki ntango deja papa bosalaka eloko monte na mama bino mo bomoni ni leleki na famille wana mwasi wana ti lelo atikali kotelengana na bana donc nayebi te omakari bapapa bongo nini okoki koloba soki mpe bazongaka batalaka bavideo wana e mpo bapapa ebele mpe batalaki yango non likambo ya ndeko na biso dadi likambala biso nyonso totalaki yango toyokaki mpasi mpona ndeko mwasi toyokaki mpasi mpona bana mpo toyebi sor babana wana te lelo soki baza ndenge nini me bapapa ya lolenge wana oza motema mabe eza gentil te donc eloko ezosala mpe cause wana déjà ntango bazalaki ensemble bandaki kobongisa mpe te babandaki kobongisa te parce que yo mobali na afrique bango baza na ndenge na bango bazolaka makambo biso pele tozalaka kuna tobanda omonaka makambo kaka lolenge ndenge ezolengela na afrique mais na kati oyo te eza peut-être mpe bapapa nyonso te bapa mosusu bazalaka malgré moki azozwa mais aseconfiera mpe pa mama okau mwa oyo eza na mibali mosusu akomprena makambo alobi non bamakambo ezoya ebele lelo liwa ekoki koamporte ngai na olingo tika mwasi na ngai na bana na pasi te mama omoni toke na banke lelo oso naza te tala boye tala boye tala boye mpona bana nandimi te mama wana akozwa mbongo batikeli ye na mobali asala nango ambiance abosani ke bana nandimi te fozala kaka mama oyo alingaka bana ete fozala kaka mwasi oyo aza ne na motu te donc aza ne mpena sardine po mwasi amayela koloba ke oyo ezali fruit ya mobali na nga oyo asalaki na mboka oyo na mboka ya poto oyo en tout cas il faut nabongisa yango mpona lobi ya bana mpo mobali akei yo mama otikali le misu yo mama nzambe opesi bomoi molai okomi ata na 80 ans mais lokola toyeba po tolaki mokolo toza na baretraite awa te retraite na ole misu ekomi kaka bana no wana so bana no batangi classe ya malamu bazwi misala ya malamu mpo ani te lobi bana no banofutelo loyer bana na yo babanopesa yo argent de poche ndenge kaka leta apesaka yo so oza na bana no 4-5 bazoya kopesa yo 1000 € par mois ofuta ndako
ofuta nini bana babake non tozalaki bien na baparent na biso totangi baclasse papa alingaki biso malgré atika biso totikali na mama tosunga mama fana na bacondition ya malamu mais mobali so okomi na baniveau ke eloko boye obombi eloko boye obombi mwasi kutu azoyeba te babenga na telefone yo wana okimi nango okomi oke na salle de bain babenga na telefone olobi na code mukete bo obimi kaka ndenge obimi wana nazoye oke osololi kuto yo ozongi oza mobali mabe wana eza pe susu libala te donc wana eza nango libala wana okomi kovanda na bino kaka tika tovanda donc yo mobali lolenge wana seke oyebi pourquoi ozofanda donc omoni koza mobali moko olinga dépense te donc yo penza oza maboko fort mais nga pe na okama bino mibali yango maboko fort lelo tozwi consigne maboko fo kosukola na produit désinfectant siko ndenge osukola maboko moko olemba te olembisa maboko ko désinfecté wana elembisa bino totolingi après confinement oyo tanto kozala déconfiné bato baba boko fort maboko elemba po temo osukoli yango trop na désinfectant elemba penza lokwa lemba ezosala pasi na mawa na bacouple ya lolenge wana na mibali ya lolenge wana atake mama mais eodérange yo ofungola boîte à lettre boye omonaka ata fiche de paye te omonaka ata courrier ya mobali te mais boza adresse moko sikoyo bacourrier na okendaka wapi donc c'est que opesa consigne eyaka te donc yo mpe soko ofungoli boîte à lettre soko omoni kaka bacourrier ya mwasi omoni kaka oyo badesine mariam olobi oyo eza ningo ya leta na ofungola te otiki wana mais ndako yango yo mpo ovanda wana omoni kaka courrier ye ya trésor public loko eza na nkombo ya mwasi olobi nga na kofungola oyo te odepose wana eza gentil te mais eza kaka bapapa te eza na bamama eza na papa moko abengaki ngai lobi esalaki nga mpasi après live oyo tosalaki papa azolela mpo na ndeko mwasi basali inane na ndeko mwasi papa akamata ribe na ye apesa mpenza epai ya ndeko salaire na ye elekaka na compte ya ndeko azali kovanda na ndako ya social bapesi ye ndako sikoyo ya HLM papa asalaka bâtiment papa akenda ndako wana asali batravaux abongisi ndako kitoko ndeko mama akei akoti na ndako ndeko mama aza na mwana moko papa alobi nazofuta chambre nafuta lisusu na ndako oyo ozovanda na mwana namoni kaka toboma chambre na ngai naye tofanda comme ça mbongo oyo ezalaki mpa na yo oyo ya salaire na ngai oyo obombaka tosala makambo ya libala mama alobi etumba ye nga naza prête te mais mbongo abandaki kozwa azalaki prête babongiseli ye ndako azalaki prête leka ndako ebongi pele ekomi lokola kaka ndako ya bakardachan ye alobi nga naza nanga prête te ndeko mobali aleli abondeli mwasi ndenge nyonso mwasi alingi te ndeko mobali akutaki na frère mwasi babi tosola na ye basololi na mwana bango atie telefone abengi mobali alobi bango bato oyo oyebisa makambo balukelo solution donc mobali wana ti lelo acomprendre te eloko nini mwasi alingi lisusu te sikoyo mwasi alingaki mobali te ase servir na mobali mpo ezala ekekele tika mwana na classe mais mobali asalaka malgré aza na papier te azofutelo biloko nyonso tu ayebisi mobali ya kozwa mbongo na yo oyo eza epa na nga neti ngai nabaki na ndeko mobali lokola aza na camarade ya malamu te kende kozwa mbongo wana po ekoki koarrive ke camarade mpe ayebisi ye bloke ye mbongo po tomona na fa ebongo epa bato ebele kopesa ye mbongo wana te zwa mbongo na yo lokola olobi ke yo olandaki ye nde kolanda na mboka oyo ye abengaki yo ozalaka nde kovaa na Paris peut-être nzambe ayebi ke bonheur na yo eza kaka na Paris zonga na Paris po mwasi alolenge wana soki oforce akosala makambo malamu te donc oya osouffrir oya oregrete lokola nani bobalani na bino te yo olakisaki ye bolingo
ozalaki clair na ye olakisi ye ke na ye na intérêt pa na yo te preuve aneke kamata ribe na yo pesa nga napesa na mosala comme ça salaire na ngai elekaka na compte na yo wana eza bolingo mpenza oyo basi mingi baza kosatandre nango lelo oyo basi mingi bazozela ke mobali na ngai asala yango te asala yango mpo bozala na kimia mibali oyo bacomprena bazala ngo na problème te po toa mpe na bacouple ebele oyo baa na poto oyo basali mpe ba 20 ans basali ba 30 ans bafandaka ndeni baza na baproblème te baza na baproblème ya mikeliki baza na baproblème oyo ezolobama lelo te na kati ya communauté na biso po ekomi kaka likambo moke basi ya poto ekomi kaka likambo moke bawoyelaka mbongo balocation bawoyelaka bambongo ya kafe mbongo yango ezalaka combien oyo ezoboma mokili ezalaka combien eza kaka pasi na mawa ozoboya biloko wana olobi nini mpona bapapa wana bafiche de paye basi bamonaka te mwasi kutu donc ayebi te aganera combien salaire na ye eza combien fiche de paye mwasi amonaka te msu mwasi amonaka kaka bafiche de paye mokolakisa peut-être déclaration trimestrielle na caf nde amoni ke aganiaki boye na mwa oyo mwa kuna agania boye mwa kuna agania boye msu mpe mwasi osala calcule mosusu aganiaki peut-être mosusu omona 1900 bien 2200 mosusu mpe 2600 mpo mama mosusu base plaigne akomona papa ozwaki 13e mois na 6e mois na janvier lisusu okomi mosusu déjà na ba 2600 2700 mosusu olongolaka 700 nde opesaki mama mpona badepense yo mo ozwi 2000 na yo otie na poche donc mama aza kosepela na bino nafongola boîte aux lettres oyo te mais toza adresse moko nafongola namona nini fiche de paye ye ou bien relevé ye en tout cas mpona bapapa bongo mpenza mama gabon lobi nini mpona bapapa bongo en tout cas tozobalukaka na likambo moko kaka en tout cas nga vraiment nazobase kaka base eza amour eza sute bolingo eza lisusu te kati na mitema na bato bolingo eza sute aza na bolingo te parce que moto aza na bolingo akoki kosala bongo te moto aza na bolingo akoki kosala bongo te makambo nyonso osalaka mwasi ayebaka te fiche de paye mwasi amona te en tout cas ngai vraiment mpo na ngai conclusion eza bolingo nde moto eza te donc bato mingi to mabala mingi ekomi kaka hypocrisie excusez biso mama gabon aza na mwa problème moke ya kosukosu ezoderange mama bo excusez biso bolingo ekomi kaka hypocrisie bolingo na mitema ya bato esili donc sansa libala eza liso te yo mobala ndenge wana oza na bakashikashi mais ozobosana ke ntango yo oyaka ondimaka ata bosinyaka papier na moninga te olobaki mama tokozala bien mais lelo oyo bien wana eza lisusu te yo ye na vie ya moninga ozosala oza na salaire ya bien ntango bobalali na moninga bobalali na bino mpona communauté de bien te oza na mariage moko eza sans contrat mais yo oza na biloko na yo oyo yo ozalaki nango deja donc yo ozosala mpo obongisa oyo yo ozosala mpo obongisa oyo yo ozalaki nango deja sikoyo intérêt ya mwasi na yo eza wapi eza mpe nini mpo ntango yo osala mpo obongisa na eloko oyo ozalaka nango oyo yo ozala nango deja mpo ntango yo osomaka eloko wana ozalaka na mwasi wana te yo na mwasi wana bozopase vie na bino a na poto mais yo oza na eloko moko boye ta mosusu ndako moko bosomba na Kinshasa ozolinga obongisa donc okomi osala mpo ke ebongisa ndako na yo wana oza motema mabe oyo mwasi na yo ya ndako intérêt eza te eza motema mabe eza makambo malamu te donc so totali wana eza libala mutu aye kovanda na mutu soit disant asengage na mutu basala vie na mutu mais aza na bavie na ye moko mosusu ya ye oyo eza libanda ya mwasi wana azopense na bavie na ye moko eza libanda ya mwasi wana donc alingi na ye kosasocie na mwasi na ye ya ndako te donc ye malgré baproblème nyonso wana ye mpo na ye tozala bien te tofanda kaka
yo kozala noka na kimia yo kozala na kimia bovoilaka kaka face na miso ya bato ke non botikala kaka mari et femme malgré mais bato bamonaka bino kaka na tulite ke bazalaka mwasi ta mobali. Mais il y a tant de problèmes. Mais il y a un problème oyo bino mo bokoka koarrange te oyo le mosusu likambo oka moko wana eza kose répéter ozolinga mpe kochange te ozolinga mpe kobongisa te wana vraiment eza pasi nde ozomona bandeko basi bazosouffrir nazwaki vraiment bacoup de fil ebele nga mokuti nasiki nga makambo oyo ndako olalaka to makambo ezoleka kuna na kati te donc makambo eza nde boye bato ebele donc bavandi na basilence avant alobi nasala basepelaki komona biso na balive en tout cas omona moto nyonso azwaki ntango koloba situation boye mosusu mpo alobi te ngai so nakoma boye eza mpona mobali ngai so nakoma boye eza mpona motu boye ngai mpe esalamela ngai mpe nayebi couple moko esalamaka donc eza makambo oyo eza réel oyo ezolekana na communauté na biso eza pasi donc tozoyeba te tokende wapi dialogue eza te badialogue eza te pour l'avenir eza na makambo nyonso tuteka afo okenda no kaka o nakepa paster paster epala motu paster epa alembi leo paster apesi conseil na suka na walobi que la volonté de Dieu soit faite po paster babano te ke bokabona azwi kaka bible alobi que la volonté de Dieu soit faite po bino mo bolini na bino kobongisa te so bolingi bobongisa so bolingi en tout cas bovanda bosololi po bobongisa parce que bolingi okabwana te mais soki eza kaka ke oyo asali eloko yango mpe eza mpe ta na sens te eza nango eloko bongo simple oyo bokobongisa mpe bozwili yango solution mais bacouple mingi bapapa surtout bango nde omona kaka te olingitekama na betela lisolo nazalaka na mwasi moko mpona kotanga bakomba bato te nakenda na mwasi wana na banke namona mobali daya nde esi abongisa daya bamakambo ne nyonso yango makambo oyo tosenga mpo baexemple bazwaka oyo amalamu mais c'est ça mobali abongisa makambo ne nyonso so lelo aza te ayebisa deja mpo atoa na poto soki deja moto oyeba conseiller na yo oplanifie daya bamakambo na yo ou bien oza na noteur batika batestament mpo na noteur obongisa daya bamakambo na oyebi kendo mbongo na ngai 30% mbongo na nga eza ya mwasi na nga 50% eza ya bana na nga 20% eza ya famille na nga au moins ke mwasi yango nayebi te azalaka soki ndenge nini mpo tomona makambo ebele na mokili oyo toza nde na otoyeka kopesa exemple ya papa na biso David Kambala bien kaza na poto tozala matanga mokala mingi te elekela ye biso awa toyoka lisolo so ata bayesi biso bandeko ya mobali bayaki babotomi mwasi na voiture oyo bande kotambola nango na mobali na bana bafamille baye bazwi donc ntango boovanda deja na mutu tozosouete liwa te mais biso nyonso toyebi ke toza na biso bapelerin toleka na makambo ebongaka mpena kovanda kosolola eza nango bacouple moko nde bayebisaki biso kaka 5% ya bien ezalaka tokopie makambo malamu boovanda na mwasi boyebi ke nao nde toa na bana na biso toprépare avenir ya bana oyo lo biso toza te totika bano na bambulungani te ntango yo mpo ovanda na mutu yebaki ye mpe asesakrifie mpo na yo moto biso mona bandaki kovoyage pamba aovoyage sute mpo ani akomi na engagement il faut alambela yo il faut akende kosala bacourse il faut azongisa bo mpona nini te koplanifie nyonso bovandi boplanifie mama bakouple na biso makarino mona bazala mpe na besoin mo bavacance so bovandi boosolola bokoplanifie bien mais oui ezaka likambo ya kosolola likambo nyonso basolola yango omonaka mondele projet ya 2021 ete okoma deja na mi-juillet babandi obongisa ngo au moins na janvier oyo kaka baloi janvier 2020 oyo deja babandi ya kobongisa ane oyo baoplanifie basi babandi kobongisa likambo ya 2021 yango nomona ete okomaka na janvier oyo kao baloi ezobima na babili 1er janvier bando baloi ata bandako na biso tovandaka emataka kaka ba 50 centimes na le 1er janvier donc likambo tout eza koplanifie kobongisa bosololi tokende vacances
mais soki otali mpenza bacongolais bakendaka vacance eza peu de congolais oyo bazwaka basi na bana bake vacances donc des années soki bovandaka na reine donc bovandaka ndoka na reine ezala vacance moi engali ngba boza kaka donc omonaka kaka voisin na yo voisin namonaka kaka yo donc nano omona voisin ya kota le havre te nano omona voisin ya kota saint malo te donc saint malo kutu nani bokenda te soki nana kenda te soki eye na coiffure beka na saint malo nayebi yango te ese soki eye na bateau mouche na paris bateau mouche yango soki nini yango babiso ku tour eiffel banda ya poto banda ya na paris banda koma na reine awa nana akenda tour eiffel te esalaka mwa bien basorti boki le fait de ton week-end mwa sika esalaka mpenza bien makasi bandako mpe ekoma nango ezala yango soki teke o na boke na hotel bandako ekoma nango bato bakoma oluese bandako boke pour une semaine na bana babesoin de passage ça fait du bien boke bochange mpe air bovandi boke mpe na barestaurant boyomela mpe mwa ji na pa ele tongaka na film esalaka mpe bien mais oui kaka yo talaka kaka film nde bazomela nde nalinga mpe na mélange oyo nde batie mwa lilala pembeni kende bamela ngo na restaurant vi nyonso yango kaka vi mosu eza te sikoyo yo mokoni yo komela ji wana osukaka kaka awa kaka koka na kanete kaka boye esili sikoyo talo yo okende afrique obetela bato batuni yo sokenda ata cinéma na mela omengo na cinéma yo sokenda cinéma na gibo soki okenda cinéma te nayena moto okenda te me nakenda na compte ya nini moto tozali na foyer ezala mo bapesi programme nakendanga tovandi na biso totali eza bien papa na mama oyebi na sepela tokendaka mariage ya frère na biso na église paster wana paris ateyaka ti mpe paster wana azalaki noko ya marie azobisa sikoyo niese na ye au moins nde bobalani quand vous avez rien à faire faut bobima bosimba na la main mibali kutu basimbaka basi na liboko te oyo bosimba na la main tomonaka kaka mindele basimbani ale olosepela mondele asimbi mwasi te okomi yango ozosimba mwasi aolakisa nini yo osalaka no yango te moi ya kolibima na république mwasi sa koma ekuda kota zara mobali atikali kota kwiki po nini moto nde nini apusali moke moto nde nini mwasi akomi kuna na cleber yeka moto sans eza kutu te donc jamais komona mwasi na mbali baotambola nzela moko bosimani ata la main na république wana bokela biloko beta kaka lebiso mwa tour ozaka moko liboso moko na nsima we papa ye wana sa koma ye kote kuna donc moya kutu muta mpe ota mbote eya te harmonie eza te eza mabe weekend mpe bokobima tokende wapi tokende ata belgique boplanifie belgique mpe koza mosiki ata bobonisi ata mama weekend ana tozala na biso na restaurant tokipasi na biso temps tovanda na biso ensemble tosolola kasi makambo yango soki dialogue mpe soki eza te mama mpe so makambo oyo azoluka papa osala te yango omona bakanda olie boprofite na mwa 2 semaines na bino bovanda bosolola bien mama koto azamie en tout cas dans 3 mois tout année te lokola tozala na bahiver boye tozala ete okoma na baprintemps en tout cas mokolo boye tokende na biso mwa 2 jours moko boye mwa 2 séjours na biso moko boye na hôtel bokende na bino bofai na bino bochange mpe mwa l'air bosololi bana te bana batikali na opesa témoignage mo nayebi te so nasi nayebisa yo olanda émission wana Nadège Mbuma mwasi ya pasteur Atoms alobango na émission moko na Canada alobi pasteur Atoms azalaka soki ake libanda soki kaka mwa espace mwa mikolo ebele pasteur Atoms amoni mwasi na ye te abengaka déjà baréserve chambre mo na hôtel un mosusu 2 jours chauffeur akozwa kaka mama Nadège akei na bana na babone bato nyonso na église bobika pasteur aoya neti toloba pasteur azongi jeudi ebino bobi pasteur azonga dimanche abengi mwasi na ye bake bavandi na bango kote moko babi mesdames eza eloko mo mpe na opesa bino pour ne pas tomber à la routine bomesana bokoma lokwa soki ndenge abi ngai na mobali nanga ezalaka nje tolinga na elobi abi na okende kuna na vandi na ngai na mobali na ngai yaki vendredi tovandi na ye samedi tovandi na ye dimanche sikoyo chauffeur akezela biso bana ntango bakoya wana papa yabi ngai nasi na profitaki na mobali na ngai ngai moko
bana bango bakoya wana tovandi biso moko papa dimanche tolanda omona biso olanzi na temps biso tozonga bi msi mpe omona bana baye te tozaka biso moko ntongo toya kota na bana baoya papa nayebisi bango naza kuna te nasi na profitaki na mobali na nga ngai bi bon paster atomsika nde namonaka ye wana abi o donc tolingaka kutu te libala balingi barenouvele bolingo na bango du jour au jour po toyebaka ke un jour bana na bakokende bakotikala biso mibale toza na mposa te lobi makambo ekoma obona bi likambo soki eza tovandaka tosololaka donc so napesi exemple oyo po en tout cas esepelisa yenga na moi mpena ke non bato baya bajeune bazovivre mpenza libala na bango bien donc bapapa eza baide moko ya kozwa ya kopratike donc so oza mpena papa bakeye biso lisolo ke non bien soki papa torenverse rôle papa yo soki okoma na place ya mwasi yana aza ya yo mwasi mpe otala avenir na nga donc lelo so mobali oyo aza na ye te nga na otikala na nga ka boye fiche de paye obombaka tuna nanu paster na ona église osambelaka ndeti biso tosambela na colonne de la vérité papa na biso levi eleka te akobomba fiche de paye te makana papa César akobomba fiche de paye mama Solange amona te ma Solange owapi amona te papa César ça ma Solange ovivre te ma Solange ça papa César donc ozomona ntango otali déjà bapapa wana ozoka na elenge ya kovivre apporte pas lui tozala baimitateur na ye ne Christ donc so tozolinga bapaster na biso baopesa biso baconseil tozala na mpe bamodele epa na bango ti c'est ça jamais okei kotuna mama beya est ce que yo nde oza bomona fiche de paie ya paster levitalo fiche de paie ya papa eyaka na boîte aux lettres mpe papa so aye na fiche de paie na amamiki yango wana likolo ya mesa chambre oh mon amour, mais comment se fait-il, toi un enfant de Dieu, aime ce monde pour qu'il y ait une église, papa, aime ce monde pour qu'il y ait une église, hein, toujours fingi ça comme Nzambe, toujours fingi ça comme Nzambe, Nzambe lingi vérité, ceux qui bolingweza, au monde que tu vends na biso na kimia, tu yebaka ko planifier, tu vendi to sololi. Oh, on a tout un petit soumbo, on m'a zouaka, et ça n'a pas payé ma longate. Sur les gens qui ont yo salaka, maman pas au sala, azuza ba salaire, bon, yo salaka. En tout cas, bon, vendre bon, mais sur les gens qui ont maman au zouaka ya moukier, pour azomona qui ont na bana, si on a bien que ko sala bo, ça revient au même. Ngane mutu na nyo ko la nzoto, mais c'est ça. N'a pas perdre ma droit. Au lieu que nous ça la mission les belé bakata na bango ba droit na batela nzoto na zo a bana pour na fait na bana na ça na ka em suska moi mukie mais yo papa mo nozo sala penza bo vanda yo moni bongo yo bandi ko profiter okende ko sala après ozo bolela ke ngai nazo futa ba charge belé nga na dépense trop mais tu dépenses trop parce que tu travailles trop. Ouais. Ah, la France, c'est un des mois. Au travail, mingi, l'État paye à Tchemisu, à Kati. Alors, bah couple, oh, bah comprenant, bah il dit que non, faut que ça la balance. Voilà. Pour ne pas, to bah dans comment on a dispute bête que ah, tenga oh na usala boyete, nga na onsa boyete. La plupart bah couple oh nga na yebi en tout cas bah ça a un équilibre. Voilà. Moi ça c'est moi 2 mois à doser. À doser. Mobali continue musala obi ke non nde na zabo nde na continue toza pe na ba biloko mobali sala na yo kaka normal mais tant yo moni ke non na ke no sala na ba air supplémentaire pour na gagner plus mais qu'on la té tant aussi la air supplémentaire on anda ko be mati donc bon on a air supplémentaire on au foot la on loyer on ba anda ouais ko la té ko ya na kanda té et pas ya moninga ke té ngai nazo ko kapete boy na boy non donc il faut équilibrer ça tous les deux côtés. Vraiment. Donc, ils ont vraiment passé pour la communauté, la vie, ils ont passé. Donc, on a fait la bataille. Et ma balle, la nuit, photo. Et bataille, on a fait la réalité. La photo, yango wana. On a zana moi bateau solo la na bango bazapi na ba chaîne na bango YouTube so muta akomeli au bon na si place au commenter. Peut-être la bina on a ko expliquer yo. On comprendre en beauté. Donc ce qu'on y au commis na poto au monde la réalité est belé ne peut-être sous au comprendre que non ah yango ba o vivre makambo. Donc maman a bon conseil ni au pesa après maman Karina lobisima. Bande ko limbisanga na zana moi tout ezo déranger ngai na ventilateur ndezo beta.
vraiment en tout cas makambo yo ezaka apasi donc fona lisungi pe ya molimo mosantu esimba mitema ya bato parce que bible esoloba moto akoki kobongola ezaka yesu masiya mpo soki totali ezopesa pasi vraiment ezopesa pasi ozomonaki moto ayaki na poso ameme mwa ntango moke abongwani akomi nkoi na kati ya ndako bapapa boopesa biso pasi na bandeko mama mosusu moninga ntango aye na bomoi na yo azalaki na ye moko me ntango akutani na yo asepeli na yo ndenge ndeko mama Karine auti olobao azwi mpenza alobi pesa nini ribi na yo akende kokotisa na mosala mpo mbongo elekaka moto alakisi yo sincérité te mama yo olobi ozana na kobongama te mokola ya ribe ozobongamaki mokola ribe mpe fo ozobonga te fo bise te yo ozwaka ribi na yo ya yo moko ke kotia na mosala te papa soki ozalaki na bolingo papa te tika kaka na confiance na yo me ndeko yebango ke oyo olukaki osala oprofite na mwana mobali ya bato outilize ye vraiment biso bamama tozalaka na mitema minene koma yo une femme po mwana mwasi nyonso to azala aza na 8 ans 10 ans oza deja bazobenga o mama parce que tozalaka na ngolu moko nzambe apesi biso bamama nde moto bakende komona lilita na yesu masiya nzambe apesa biso ngolu moko to wana faveur moko nzambe asali biso ya kosakana te koma yo koki kondima okosa na yo ndeko mwana mobali oyo aza lokola mwana oyo obimisi oboti osepeli kaka oesikoke ye me yebango ke liso na nzambe eza likolo na bomoi na yo change kokobala mokolo nini de chance biso bana basi lelo tokomokimisa destin na yo peut-être nzambe atielaki yo mpe kimia na yo nde ye wana yo bebisi makambo nyonso otiki ndeko mobali okotisi kobanga kati na ye nzoka ndeko mobali azalaki na ye moto akobanga te motema nde ezalaki polele mpo na nini mama okotisi mwana mobali wana semence moko akomi déjà na réserve père ekomi kati na ye et pourtant azalaki nango te mais yo moto okotisi ye yango ndeko mama atuka tozosenga na bamama lolenge wana yoka mateya ya kaka na église mpona nini nzambe alongola yo babiloko mosusu oyo ezali wana parce que omoni loko okosaki wana okosa mpe esu mosusu kosalela yango susu kolelaka ya wana eza deja malédiction ndeko wana ndenge akei eza deja malédiction mpona yo azolela oyo elie mbongo na ye pauvre mwana mobali mpona nini okotika ete abundana na ye chance nini oyo ozoluka nzambe apesa yo soki opportunité ya wana nkolo bénédiction déjà pesaki yo ezalaki moto wana yo moni akoki na yo te tokóma kaka lelo wana aza bashwa na nga te bagu na nga te est ce que soki nzambe apesi yo opportunité yosala moto okokoka yango bamama tozonga bato ko yango bashwango ya ete mama gabo na kati yo te mokolo bokutanaka na ye ntango omonaki azali bashwa na yo te falaki otika laisse oyo bisa ye okosi ata tuka désolé naza nango okipe vraiment na ye bashwa na yo te parce que ezalaki shwa na yo te fale otika yango wana tomi na conseil na pokwa na lelo yo moto omoni kozotambola nano okoki te soki omoni mwana mobali ayeli yo lobake nakoki nano te me koescroke ye te koutilize ye te abongiselo ndako asala makambo nyonso mpona nsima nango obwaka ye mobali apesi yo compte apesi yo confiance yo ekomi lelo obimisa na ntongo obimisa na midi obimisa na pokwa nalandaki mateya moko papa na biso kombo ya paster na biso na likutu ekimi papa Marcelo Tunasio alobi ke mwasi oyo aza na gérance te c'est la mort malédiction ekoti na kati ya ndako parce que gérance eza te il faut kozala na gérance bapesi yo confiance wana moto ameki yo oyebi te lobi nango mwana mobali wana nzambe alingaki autilize ndenge nini alingaki abenir ye lolenge nini asala peut-être entreprise batia yo ata secrétaire mais yo lokola bapesi kaka mwa papier wana okende na compte okotisi okende boye mobali aloba te mama sosola maloba nzambe ekomi mpena partout en tout cas soki okoki kosalela mpo yo moko olingi te bapapa nazongi mpa bapapa papa soki yo moni kino lelo olingi kotambola na lolenge na yo papa olingi te parce que nga nakoma oyokela basali na nzambe mawa soki orate éducation na kati ya ndako na bino
yeba ngo na école pe bapesaka biso mwa formation soki orate susu wana oye na ndako na église na église nde place base mpenza evandi yo komona mosali na nzambe aza koteya olobi tata wana azolobelanga te saint esprit amoni kolela ndeko wana nzambe lokola alobaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre akokota kati na motema ya paster ntango wana aza koloba omoni akende kobeta lisolo kuna te molimo mosantu moto akambi mpona nini bateya yo papa botika ko makambo bozosala okuti ndeko mwasi akoma moto akolela ndeko mwasi akoma moto akolela yo so préféré que yo bongisa libenga na yo osala oya yo makambo na yo mwasi na yo ata kutu poudre ya pamba osokoka kosombela mwasi te mibali ya poto bapesaka te pourquoi wana azalika na maboko fort akabana na ye te nayoki ndeko mama Karine alobi ke bosukola maboko omoni maboko wana bozosukola wana eza maboko te nde fala kosukola mitema nde yaya bosukola mitema bonettoye oyebi confinement oyo ko vraiment nzambe asali mutu nyonso tout faveur nzambe apesi biso opportunité vraiment tozalaki mosika na ye yaya sala examen de conscience ozonga nsima olobake nini onga nasalaki nabetsaki moninga libaku nini oyo nasalaki napesaki ye pasi surtout na bacouple bobongisa te mama Gabon otali prédicatrice wa teyi te alobi nzambe atie pause mama nani na pani amen alobi bazoluka moto akozwa télécommande atia bazoluka ye yo tia play totala yo na Macron aza na pause biso nyonso tu baroi barene bato tu baa na pause pause wana elingi oloba mitala après confinement eloo ni ekoya mpo tozoseplake tokosala fete ebongo bayebisi noke fete tokosala ngo après confinement nakali na kati yo te tatiala ntango otala video topesi ye mbote abisayenga alobi Nacha tosepelaki le temps de Dieu, le temps pour le temps de Dieu. Le temps de Dieu te vendre na ndako makama komba bien. Donc même ça biso autant que tu ya mutu te. Ça. Oui, parce que c'est le temps ya Nzambe. Plusieurs personnes ba comprendre que temps ya Dieu na lolenge na bango. Ya mwana ernie surtout photo senga discernement. Tango mosel na Nzambe mataki ngomba nkolo apesaki biso année oyo ezaki le temps de Dieu. Le temps de Dieu signifie que mutu nyonso surtout azaki na voiture te akozwa voiture na le temps de Dieu. Mutu yazaki na lopango ta kosombango ezaki wana ezaki makanisi ya bato mais makanisi ya Nzambe to yebaki yango te apesa biso temps oyo ezali temps oyo mutu esengeli azala préparé pour na royaume de Dieu nde Nzambe apesaki biso na temps oyo kaka na se na tango oyo nkolo apesaki biso ke 2020 eza temps de Dieu eza temps ya restauration eza temps ya réparation eza temps oyo mwana na Nzambe to mutu nyonso to azaki na opportunité te azwa yango po te topusana na makola tata parce que masuwa Noa etikali muke koma na temps wana ezalaki masuwa Noé mais na temps oyo nkolo ayebi lolenge nini ya kosala nde omoni ke nkolo apesa message pa baumbu na ye alobaki ke oyo eza temps ya Nzambe na kati ya temps ya Nzambe tomoni makambo kaka ebandeli kaka tomoni yango ye mbutu moto epeli na temps de Dieu yango wana nkolo apesi mutu na mutu chance yo oyo mesana kosala mabe yaya tika ntango oyo eza lisusu ntango mabe erenie te mabe eza na suka tomoni même bato babenga ba grande puissance États-Unis babale kobenga ngo grande puissance États-Unis lelo États-Unis lelo eza na pause États-Unis etelemi ba président oye kuna na compte aza milliardaire na ba milliardaire biso nyonso tu na minute oyo toza confiné na kasi na bandako bango bazoyeba eloko ya kosala te mais par contre nous bazotala la science tozozela bango Macron lobata biso nyonso sikoyo ya loka totaleli science tozwi solution te nous tous tournons les yeux vers Dieu eloko te balobi te bazoloba ngo te oyo mboka ya ndenge nini lobi wa yambo. Par contre, toi et moi, on a de la chance. Otondima Yesu Masia loka mokonzi pe mobiki ici. C'est le moment où biso penza to komba lisusu na kati na mozindo ya koluka Nzambe po te nkolo
apesi eyano Maman Karine loba poso totiki mama Gabon arte ya biso ti lobi natuni olobi nini mpo bato ebele bazobosana nge eloko nayebisaka papa libala eza institution divine mama mpe libala eza institution divine lokola yo ondimaki institution oyo ya nzambe soki ozomona kaka kendo bape ebele bakoma ye mwasi aza soumise te ayokaka te soki oza aposa mwasi azala soumise ngai na opose o question olingaka mwasi none nkolo alingaka eklesia po yesu akufa mpona biso akufi mpona épouse na ye ye aza épouse donc na yo na nga toza baépouse yo mpe papa oza épouse mokolo epo akoya kozwa yo mpe épouse na ye aotuna yo soki oza obéissant na baloba na ye kolo aotuna yo moto oyo olingaka wana obala estce olingaki ndenge na olinga eklesia na nga po tozongaka na maloba nzambe tolingi kozwa maloba nzambe mosusu toconsidera yango mosusu tolinga yango te mosusu totiaka yango à côté. L'amour n'existe pas, il existe que le preuve d'amour. Kolo tellement linga biso akufa pona biso ne kulusu amona ke soka tiki boye pambe ko simba tabi il faut na kende andi mi ko tika bon nzambe na ye nyonso atiki trône na ye na apocalypse kuto bazisa biso matin midi soir baza ko kumba melaye mo santo c'est lui qui était qui est qui veut alia kaneka louange adoration matin midi soir mais atika trône na ye ko kufa pona yo nanga nde on peut kolon tout na yo yo za na besoin ya la soumise yo linga ki ya solo parce que bolinga za na cachotterie vraiment oya to yebisi mosi likambo nzo likambo za nde mosusu en tout cas ba papa po bongisa na ba mama bo vanda bino to hotel émission oyo na avril oyo bo vandi bo sololi papa mama yo moni to sala ndenge ni na kutu na oloba so moni ke na msusu mama on sala te on sa mo ba 3 heures na so moni mama za abana na bana msusu 4 5 6 7 yebisanga supposons excuse mama mo za abana msusu 7 6 boy neti mama Karine yo za abana combien 7 siko yebisanga mwasi mo baza abana 7 aoza par exemple na loba msusu mo ba location mo kwa msusu na loba aosuka msusu ba 780 ou bien 700 euros na bana 7 aosomela nani basket na obenga mama somela mikolo pe koma bana ngo mwa mafuta alingi mwa labelo mwa faux de teint olinga pete bana biso akizo ba poudre bato apakola olinga te muso azana ba bouton na ekula muso tokoma ko éviter ka ba problème aosomela nani bande hygiénique aosomela nani caleçon aosomela nani soutien aosomela nani pantalon po ba location yango wana ndembongo bafuta bana wana yango wana akosomela nani ketch akopesa nani mwa 30 euros ya argent de poche po baosenga nga pe na jeune fille na nga 19 ans chaque mois yaka oyebisa nga pesa nga ya argent de poche ntango opesa argent de poche somela nga pantalon somela nga ketch somela nga yo mo okuta oyo osengo te mo ntango omonaka bakaleson wana ebebi fona kendaki songa bakaleson fona songa basoutien fona songa mafuta fona pesa ye pe mwa eloko ya misa koluka soma mwa labelo na ye mwa crayon na ye en tout cas bapapa bomeka nanu kotala bovandi bosololi totalaki ndeti exemple tokopesa ya ndeko na biso dadi biso nyonso basi tovanda na poto toleli mama wana atikali na charge mais soki papa dadi azalaki ata mobali moko po mokolo maladi na liwe eyaka moto ayeba te abanda ete moko eparli so nazwi mama un jour so naza te omoni kote wana mwa kesi moko eza na mo eloko zwa bomba mpo na moto ayebi famille na ye eyana baacte mosusu tokomona lelo bafamille mosusu otali baacte wana yo mo dojo oyebike no lelo so moto na bango aza te kana ngi nga wana otika nde na bacharge papa po ani olinga lobi moninga ye mosusu okozala te toyebi te nda na kokende liboso mai toluka kobongisa mpo lobi kimia ezala mama Karine mot de la fin na yo eza nini mot de la fin nanga nanga na compléter na place oyo olobi bapapa mosusu oyoka kaka nga mwasi asoumise te mwasi no asoumise te par rapport à quoi mais faut yeba peke mwasi nanga azolinga nini tolobaki yango na balive moko wana soki mpenza yo mopapa oza kose comporte lokola papa na ndako mama soumission wana osenga ngo te eoya yango moko automatique ekoya automatique
hein c'est vrai mobali mosusu kutu alingi te mwasi ake esala ayebi ke mwasi aza na peu de revenu alingi mwasi kutu afaa na ndako ye nde akende kosala eza mabe te mwasi nanga afaa na ndako akende ye kosala te mais kokisa baposa mpe ya mwasi yango donc yo ozolinga mwasi ana afaa na ndako na motema mabe olingi te mwasi ake esala po azwa mpe salaire ezala un peu égal ya yo po ozokalikele déjà ke soki ake kosala admettons ke bowana bana 5 so ake kosala zwi salaire ya 1400 € plus balocation aleki nga na salaire yo koti keto motema mabe sikoyo libala eza wapi bolingo eza wapi osambelaka mpe aoloba bongo oketo aoyeba te ke dépense ya bana ye moko moto ozwa dépense ya te ye oza dépense ya bacharge ya bana te donc eza kaka ndenge ezalaka kaka wana donc akomeli yo kandakanda mpoka yo oke kosala mpo ozozwa mbongo moko ya bien mais ntango yo oke kosala olobi ke nono oke kosala le mosusu naa na projet moko boye mpo na bana le mosusu nazolinga le mosusu bana bakendaka bavacance bakendaka bavacance tomonaka lokola biso baparent yango tokendaka biso bavacance na bana te tokoma oprofite na ba MJC na barele ya baquartier ofutela mpe bana bakende mpo omona le mosusu babengi yo tokende place boye une semaine mais tozalaka na excuse nga tozalaka na mwana yo ayaka le mosusu koparticipe na baréunion na biso awa na les relais soit na ba MJC vacances mosusu esali 300 et quelques euros mais yo so oza na bon ya CAF oye na babon wana tocalcule obakisi le reste bon barevenu na bino so mpo eza ebele le mosusu mpe baane mosusu mpe ozu mpe bon wa CAF batali ya yo na ya ye papa batali ya yo batali na ya ye papa sikoyo mwana komo lela aza na besoin ke vacances yo mama mpe okoka te olobi nga mpe na kolinga mwana nga lela te olobi bon nakee kosala lokola nazwaka nanga le mosusu chômage nanga 600 € nake esala le mosusu azwa nanga mwa 1000 € nakolongwa le mosusu 100 € napesi mwana nanga nafuteli mwana kele vacances nasombeli na biloko ya mikemikemi papa ya lolenge wana ayebi ke mwana ke vacances atuni mpe ke makari na bosani epuis omona bana mosusu bongo mama bana no mpo bandozwa mosusu mo babourse moko mwa likolo mais ntango baosala mpe calcule ya salaire ya papa ndenge ekokita mona bana yango mpe mwa bourse yango eza mpe susu te mais batenir compte aoyeba te ressource wana papa wana azoyeba na ye te eva ndeke ntango tosalaka basala bademande babourse wana basengaka biso baimpôt voilà papa wana sikoyo ayebi na ye te alingi mpe koyeba te ata otalisi yango lelo ane wana kuta le ekoya ekomi na moma wana ye kutu atya coton ebima koto ozomona nazongi na place bavakasi ya bana ayebi ke mwana etel aza te okotuna Cédric ake wapi akendaki vacances ye apiaki ne mbongo te akotuna même pas akendaki vacances asepeli ane oyo elandi bana mwana ye lisusu amoni mpena papier mpe ozo remplir amoni mpe biloko okende kosomba mpo tosombaka osobi mwa trousse gel douche mwa nini amoni mpe olamuki na ntongo etika mwana ke vacances donc sikoyo wana olingo loba kaka oyebi kaka te mpo ane pesa so oyebaki te na prendre oki te bana bakendaka ye mwana motuna ofofanda olobaki non ndenge eza boye bavacances ezoya bana bavandi okende bakamp otuna même pas mais omona kaka azwaka mbongo ozolaka kake mwasi azwaka mbongo ozokale mwasi akendaki kosala mpo alomoni ke na chômage oyo azwaka le mosusu amoni ke ekoka te nake esala nazwa mwa plus mpona koka kosatisfaire le mosusu bana misato baokee vacances parce que ça fait aussi du bien na bana nde bakendaka bakan wana ta bazongaka esalaka bango bien basalaka bafoto etikali mpe na baarchive ke non ane boye nga nakendaka place boye ntango yo mokolo ozoloba ke nga na okende kutu na mboka boye biso tokendaka yango na camp esalaka bien mais papa mosusu omona etali ye kutu te eza mabe vraiment en tout cas bochanger soki mwasi aoke osala eza kaka mpona bonheur na bino mibale na kati ya ndako ntango tozoyoba likambo ya mwasi ya dadi tomoni mwasi ya dadi atikali na bana esalaki pasi toyebi sor na ye te mais tolobake
paix à l'âme de Dadi azalaki mpe décompté mabe parce que azalaki na bango mibale abandaki koprivilégie plus oyo ya libanda amotivaki plus oyo ya libanda tozomona ke oyo ya ndako ayebi koteka te ayebi eloko moko te mais oyo ya libanda tozomona ke abandaki quand même mpe kosala baémission donc aza autonome aza na baactivité na ye abandaki kosala lelo ata mobala aza te eza mpasi atikali na bana mibale mais akotelema na ye akocontinue vie na ye normal mais oyo wana ya ndako abandaki kozela bayela ye sikoyo yo papa na ndako olingi mwasi ake esala te otya mwasi bakale ozotelemela mwasi donc ozoétouffe mwasi wana olingi bonheur ya mwasi wana te oyaki na vie ya mwasi wana kaka mpo oétouffe ye mpo nga na ye mibali ebele oyo balingaka basi na bango basala te oyo balingaka basi bafaka na bandako mais akozwa mwasi wana en charge ya 100%. Akosala tout mwasi wana azala bien mpo mwasi wana alelaka te akolobaka te fa na ndako place oyo ekozanga nga moko na kocouvrir trou wana mobali ya malamu asalaka bongo mais mibali mosusu na poto tozomona bato bazolela kaka eza malamu te et surtout soki oza moto oyo osambelaka donc nandimi te okendaka koyoka mpe liloba nzambe donc oza na liloba nzambe oyo okendaka koyokaka mais osalaka makambo mosusu autant yo lobaki 1 plus 1 égale 1 mais na ndako 1 plus 1 égale 2 donc égale 1 kaka soki balambeli yo fufu ole na manevre bapolicier mais côté makambo mosusu yo koza 1 plus 1 te donc eza 2 donc yo mpenza na oyo ya yo donc obombaka kaka na mfokolo ozobomba kaka na mfokolo hey papa sololako pardon moi de la fin na ngai en tout cas bapapa basolola bamama misusu mpe oyo ya makambo mabe nde tobeti lisolo ya ndeko mama olekaka no mpe misi te lobaka mama gabon pai basalelaka casting ozalaka même pas mais olobi oza prête te mais mokolo basalaka yo ribi balekisaka yo mbongo yo ozalaka prête donc osaleli mwana mobala bato osaleli mwana mobala bato olobi oza prête te quand est-ce que yo okoma prête donc yo olingi mpena mobali moko donc yo moko ozoimagine mobali yango aza te l'homme parfait aza te olingi azala bapaquet zie tiré donc zolo ezala songi ozoimagine mais aza te opesi ndeko mobali pasi opesi ndeko mobali pasi ndeko mobali alobi nazolela nazosambela naolela otikali Antoine akei kasi Pierre pa oyati obalola Pierre mpe kaka ndenge wana Pierre wana kuta oyamaka ye na kati yo te Pierre wana oya ozala mpenza bongo zolo nde ye azoluka miso otali mpenza na elongi bote moko donc yo mo olobi oyo awuti na likolo basandi ye me na kati mwasi lolenge wana ntango ndeko aye omoni nde tolobaka mobali mosusu ozopesa ye bakado azomona lokola yo olela ye nzoka nde yo olingi azala bien ndenge mpona na basi mosusu mobali lokola apesi yo baopportunité tout azwi ribe apesi yo pesaka ribe na yo nakotisa na mosala alakisi yo kaka bolingo yo omonike te mobali yango azolela ngai alelanga ye mpenza akraka ngai ye mpenza aloba ngai donc asuka epa nanga aza na moya koloba te aza awa donc nyonso na koloba koma ne mbwa na nga te mama wana te eza nango kaka ngolu ozwi eya nango kaka chance ozwi mais falaki osimba yango ye olobi te baoya na bango kaka na nango ayebisi yo oyo akoya okomata ribe opia yo likambo na ribe la grâce est trompeuse mais la beauté est vaine mais la femme qui crée l'éternel c'est celle qui sera louée amen boyaki mama Karine ayebisi bino amen na suka donc prochainement ntango bolanda video tolobela mama moko ma Karine papa moko abengai biso bayaki na mwasi bazali na bana mibale
bayo bota bana misato mwasi ntango amoni ka bakomi na bana 5 ayebisi mobali ale biso na biso ya prochainement ntango tokutana tolobela makambo oyo basi oyo bayiba mibali basemence uniquement parce que aza na objectif na ye atika fils de pe eyaka na ndako no te relevé mwasi no amonaka te ayebi makambo osalaka te soki oyeka ozwi mbongo opesi projet eza te makambo osalaka mama ayebaka te conclusion olingaka bana no te olingaka bana no te po soki olingaka bana na yo olinga mama ya bana wana ayeba makambo nini yo ozalaka nango ide na yo mpona bana na wana ezalaka nini. Donc prochainement tokutana tosolola e ozala bien mingi tolingi bino mingi. Bye bye, bosabone bien. Vraiment. Lelele, lelele.